Anti-stress TV babi Anti-stress TV chaîne ya mafuta ya kitoko ebotami sika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concert et clip vidéo. Pour tout contact, mesana biso na mitu pasi na biso chef chato mesana okaa bongo mesana okaa bongo chef toyebaki ndenge oke saint joseph okobima okobima chef toyebaki okobima okobika mardi tosambeli mardi tosambeli tosolonelaeza place na yo te okobima okobima ngo yango oyo papa la credo chef otali bana te bana baza mike bana baza mike ane yango yango ezokende na kosila papa nyonso afetaka na bana na ye papa nyonso afetaka na bana na ye aya dwemefetesa papa kona kobenga nani papa ya dweme yaya Mardi oyo euh, asalaki crise nga nazalaka te nayaka te na réflexion nayaka te ma santé mpe ezalaki nga bien te chef moko nde aye kobenga ngai ndanzi ayebisi nga no bainforme nga ke chef piko asali esalaki nga mpasi aza wapi ayebisi nga place azalaki nga mpe nazobela santé ezanga bien te nakosala kaka effort mardi soki na ye mona luka moyen nakende kuna ntango tokomi mardi apesi message akomi mwa bien. Naobika naobima alobi naobika naobima naobima chef tobondeli pardi mpo na yo olobi okobima olobi okobima eza place na yo te ya dweme ya dweme ya dweme yaya ya dweme ya dweme. Nalali te chef azali tika kimia nali. Ah chef sikola ngai. Le silencieux, le silencieux, le silencieux. Eh mai ndombe. Le silencieux. Chef na ngai. Ya dweme. Ah ya dweme ya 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 dweme. Ya na ya dweme. Ezalaka mpasi mpa na yo na baninga mosusu te mpo na yo. Ezalaka mpasi tomonaka babuku mosusu mpe babuku batuki tolebi oyo eza sikoyo oyebi. Mesala na yo chef, mesala na yo. La ville est calme. C'est silencieux. Eza te parce que atiki bana lupango wana eza lupango na yo fosomba yango okomeli kuna fosomba babi nanga mosele na osomba yango babi okosomba yango avec la foi nzambe azalaki mpe na matete kaka esali mpasi papa nyonso abongana na bana na ye endela na yango bana bakofetesa papa parce que omoni nde toza boye biso nyonso toza baartiste toza baacteur nakasaki sikoyo moto moto anasali nalela donc omona mpena moto azo oui bato bakojoue bajoue lokola ye eza mpasi eza ndenge biso nyonso biso nyonso nde toza wana ata lelo moko na biso aza te po bazwa motu baremplace ya joue eza mpasi eza mpasi tokoka te nzambe fai tozala lokola ye azalaki na nayebi te naza na saint joseph azalaki na saint joseph batie kuna te accord eza kuna naza pene formé te Biso mpe toza wana ndenge ani tozali na ensemble, on est là, tokosoutenir bango tant bien que mal na makambo nyonso bakosala, baprogramme nyonso bakosala, tokozala wana. Mais bazala kaka na courage, puisque Piko ake, akozonga lisusu te. Alors autant bien bazala focalise na makambo ya bana na lobi. Donc c'est un peu ça. Tuna soko kotokama na yo na ndenge ya malamu awa. Piko pa akei na ye, ye azalaki lokola deuxième na kati ya groupe ya liste. Azali chef ya groupe. Voilà, lelo mpe exemple topesi kaka so balobi ke comme Piko aza lisusu, tokoki kozonga na yo na groupe, oloba nini? Longwa. Alongwa te. Répondre. Moni igeti. Répondre, mama. Moni igeti. Répondre. Igeti makambo baquestion ozopose nga, fo osala émission nga. Sikoyo ntango ozobaki no na kozonga mpo neti Piko aza na place wana te, bapropose nga place wana. Nga azalaka kilishi, nga azalaka likolo ya bachef. Nga chef direct na nga ezalaka Esobe, tout le reste eza attribution bapesa, comprendre, respect kozala. Mais nga ke chef ala sepelanga yango lisusu te, elobisaka bato trop mpe ekotisa barankine moko inutile, comprendre. Mais oza caporal oyo aleki bagénéral na fonction. Voilà. Aza nani yo bandela? Aza caporal mais aleki bagénéral na fonction. Olobi aza caporal? Oyo aleki bagénéral na fonction. Ok, merci. Oza général. Eloko naluka yango wana. Oza sa fonction. Singa masumu de bande eleli te, abengi bino te mpona Charge te, acharge téléphone. Oya na ye sikoyo na miniti lokola ate nana yango soki aza na place na ye kuna Piko na Piko lokola aza te na miniti soki nana apesa répétition mokonzi na bino yake. Non, tema toza na matanga rep ekatani après enterrement, toreprendre baactivité na biso. Place wana ya chef, place wana ya chef ya Manyola, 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 zala. Place ya chef ya groupe mposo wana eza vacante, ozo comprendre. Donc ye moko Phénomène soki awuti mikili, moto akoya, moto akodésigne comme chef place wana, ye moto akodésigne. Bakoloba ete liwana eza kibota nde bobeti ye kuna na répétition, ayebi nde bade koenvie place na ye wana. Kibota moko moyen te. Botika kokota ba polémique mosusu bakotisa te. Eza poste moko eza nango poste moko eza nango na mbongo te, eza nango poste moko eza ka titre moko. Mtoto 57. Tosi milieu ezobima wana. Ah, obi nini? Eza nango ka poste. Chef ya groupe, chef ya répétition, chef ya discipline, adjoint, chef ya nini oyo, directeur. Eza nango ba attribution. Mais en tout ça, moto azala derrière mot à dire, ezalaka ye moko phénomène. Comprendre? Moto azala derrière mot à dire. Phénomène yo chef okokaka na kpakpaka ye soki aye abuki maloba na yo okoloba te, ata okomilimi omilimi na sa motema, comprendre? Abandaki kojouer rôle nini na Mbutu Mbutu oyo oleka? Azalaki rôle principal? Parmi ba principal azalaki. Principal, parmi ba principal. Sikoyo na video etikali na bosala ndeni? Mayele eza te, peut-être tosala eza bato mayele, toyebi ndenge nini kote kuna bato bayebi que toyebi ndenge nini tobima histoire, tokokata histoire te, puisque Piko n'est plus en vie. Ozo comprendre? Bafanatiko bakotaki na be wana, bacontinue kolanda pese na bango comme d'hab, c'est un peu ça. Voilà, oyo eza Antistress Télévision. Misusu bayebi nano te, balandaki nanu, bayokaki nanu bainterview na yo te. Meka na komanyola liwa na ezalaki no ndeni, ebandaki nano ndeni mpo adaye kua manyola? Mardi passé, mardi passé yango nazalaki na nini te, naza na répétition te. Apesi répétition comme d'habitude. Après nayaka pause, batelemi ye Mosantu, Samba, bango misato bazosuka. Mama agangi e motema po moto abandi kokita. Ntango azokita, basentir yango, moto as'affaiblir, babengi Thierry Bukwata na motuka na ye, bakotisi ye na kati, bamemi ye. Samba amemi, bake bazwi promesse. Ntango azwi promesse, amoni keno motu ase rétablir, baye bazongisi ye na ndako. Na ndako, mercredi tozali na tournage. Ntango nakomi boye, bana baya bamosusu babisanaki non, chef Piko atomba, asalaki crise. Ah, Piko asalaki crise ya ndeni? Sikoyo ndeni oyo aza na palais, tobengi mwasi ni madame Rosette. Rosette, ndeni pendant toza na ye awa, namoni état na ye es'empirer lisusu. Nazela petit frère na nga azonga ville mpo baya bazwa ye, bakende lokitanga bino. Wana bozali na ndako? Wana mercredi, biso na tournage, tosoli na mwasi na telefone po te l'état sanitaire. Ntango alobi ke non, aza na ndako, bazela petit frère auta ville. Nga nazwi telefone po sama moto abengaki, nazwi telefone, nayebisanga bino mama bagada malade na ndako te. Piko aza moto aza souci, omonaka place boza mingi, eza place ya sika, bayebi keno aza artiste. Bozwa bapetit ya quartier, boluka ata moto, bozwa ata motuka, bakende batika ye na hôpital esika bozwaka basoin médicaux na bino. Yango bakende ole, bakende Akram, bakendaki Akram te, bazalaki awa na Yusuf na Mboloko. Jeudi tozalaki wana, tokuti ye allongé na lit na chambre privée, tosololi na ye. Nga kutu nazo déranger, natumbola ye: "Chief, yo bana baza na mike, ngai nga kutu basi bakola oyo ngai déjà prix ya kosomba pantalon, oyo baza mike, olingo tika momino kaka veuve boye." Momi kutu abi e oncle ameka kutu baje wana te, ngai nazala ngai jeune bakotikaka veuve. Stress TV, babi Anti-Stress TV, chaîne ya mafuta ya kitoko ebotami sika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concerts et clips vidéo. Pour tout contact,